Mesdames, Messieurs, Banasomi Ecolo Congo, chers téléspectateurs, de là où vous vous trouvez, nous vous disons bonjour, bonsoir, dépendant de l'heure à laquelle vous nous suivez en ce moment. C'est un réel bonheur de venir chez vous à travers les iPads, le téléphone, les computers, les télévisions, comme d'habitude, pour parler de la situation du Congo. Lelo, Tozalina, New York City, et Paiwap et Tozoki, privilège. Yako kutana na moko ya ba panzi sango parce que akomaka mingi ya moko ya ba professeur moko ya bana maeli ya République démocratique du Congo oyo avandi awa na kati États-Unis na ville ya New York City ndeko professeur yalengi oyo mingi na bino bayebi mingi bayebi te toko découvrir tout à l'heure. Na cadre ya mémoire de l'histoire to décida ki que sikoto banda ko tambola ko visiter bato oyo bazali lokola ba bibliothèque ya situation ya Congo bato oyo ba viva bato oyo ba travaya bato oyo ba faisa partir ya eloko oyo e constitue ki armature ya situation ya Congo. Nous allons commencer à nous déplacer avec le moyen de bord to banda koya verbi non na ba oyo bazali na possibilité ya koya verbi sauter. Nous nous sommes déplacés 4 heures de voiture tina New York City awa to kokutana na ndeko ya lengi oyo ba yambeli biso awa na New York ezali to kutana na ndeko ya lengi awuti kokoma livre moko ezali na anglais pe na français na kati ya livre wana bandeko sans flatterie batu bakoma mikanda mes témoignages ezali na kati livre wana je ne peux que vous recommander ya kotanga livre botana na kati bo comprendre makam nini ndeko ya lingi ya lobi na kati. Voilà le livre ndenge bozali komona yango donc tozali ko recommander bino nyonso moto nyonso a kozwa chance ya kozwa livre wana ezali na Amazon boko ko trouva na ba réseaux sociaux mais liboso to kota na modindo. Tout ce que la bino ndeko ya lengi ameka ko expliquer biso et loko nini ezali na kati ya livre pe recommandation na ye et pa na bino ezali nini. Merci mingi maître Gino Mbote ndengo yeli biso ana New York ko se déplacer loin à Washington ti awa o memeli biso éveil patriotique pona musala ya mboka toza ko sala ti oye pona ete musala pona kweveye bandeko na biso pona itumba ya mboka na biso esale mato sepeli mingi ndenge oye toza ko remercier pe bandeko oyo baza ko landa biso na musika na pembeni mokili mobimba bayeba ete musala oyo pona nini yo ye olonge Washington ti na New York City pona kokutana na biso. Merci mingi pona bandeko na biso oyo bayebi biso te ngai nazali professeur ya lengi nazala kana New York to bunda ketumbo ya partir ya New York mais to déplace ka partout alors bato bayebite na sala a part tumba to bundaka na komaka livre ya liboso na mbula 2000 livre ana ezali na anglais Genocide in the Congo in the name of Bill Clinton and of the Paris Club and of the mining conglomerates so it is elikoloba génocide au Congo au nom de Bill Clinton et du Club de Paris et des conglomérats de minerais. Et ainsi soit-il, traduction en français. Livre wana to komaka ngona 2000 mais na livre wana tango to denonsaki makambe banako le kana Congo comme génocide to lobelaki to pesaki prédiction que bato yo bazoluka baboma Laurent Kabila. Wane zaki na 2000 livres bimaki évidemment na 2001 na janvier Laurent Kabila babomaki. Donc voilà wana livre to bimisaki à part ça to sala ba livre mususu na anglais par exemple livre ya savant sénégalais Cheikh Anta Diop livre na ye civilisation ou barbarie ezali et pièce maîtresse na ye biso to traduisaki yango na anglais awa na États-Unis Civilization or Barbarism. Et puis, to bandaki kotangi sa livre wana na ba université, to sala ba conférence un peu partout, na ba télévision. Et à la fin, na yaki kokoma aide d'étude pour na livre wana, parce que c'est très scientifique. En anglais, balobaka, ezali study guide to civilization or barbarism.
Alors livre wana pe ezali kote kama. Maintenant bon ba livre musuto sala bon to lobaka en bref pour na to sur la masolo oyelaki et to publia ka deux blogs. Blog ya liboso ezali Huffington Post soko beti kombo ya ya lengi kuna komona ngo ba article to koma et puis et to publia ka na anglais pe na français na Congo Coalition blog WordPress. Bon, tous ana blog mususu pona ba politique na biso na États-Unis, JDLO, Union, Perfecting the Union, ezali blog moko eza na na anglais. Tomo na komba politique. Donc voilà. Maintenant, eloko nini oyeli biso awa, Maître Gino, eza ya ya motuya oyoto bengeli yo, ya motuya monene. Oto bengeli yo awa po biso na Amerika awa tuti ko bimisa livre moko ya motuya ya makasi ezali na deux langues donc livre moko eza na anglais livre moko eza na français eza na même titre na na, na anglais titre na ngwe ezali Joseph Kabila entre guillemets Identity Thief Imposter and Trojan Rwandan Trojan Horse in the Congo. Na français ezali Joseph Kabila entre guillemets Joseph Kabila entre guillemets usurpateur d'identité imposteur et cheval de Troie rwandais au Congo. Deux à même titre mais moko est en anglais moko est en français. Yangwana maître Gino déplacement ya muneno sai na Washington ya wapona yangwana pourquoi pambate to lingito banda opération moko sur base ya livre oyo. Livre oyo ndenge lobi to répétant lokola na français que Joseph Kabila entre guillemets usurpateur d'identité bandeko baebi mo usurpateur teza lokola moyibi donc moyibi ya identité et puis imposteur c'est-à-dire que aza komibimisa oyo ya azalite. Et puis cheval de Troie rwandais au Congo. Cheval de Troie ezali ezali nini légende grecque. C'est-à-dire na tango ya guerre ya Troie, ba grec ba meki ko conquérir mboka mboka ville ya Troie bazoko kokota te. Ba sali ndenge nini bon, ba tongi cheval moko ya mabaya. Alors ba cheval wana mabaya ba tongi ango ba koti si ba soda na bango na kati, ba kangi bango na kati ya cheval, na libumwa cheval wana. Ba pousse yango ti na liboso ya ville ya Troie batika yango wana comme cadeau. Sikoyo bati ya Troie batali bwe oh bato batiki cheval libayo donc comme ba koiko conquérir biso te yango na pesi biso cadeau oy. Ba grec ba kimi bato ya Troie tango ba ye ba funguli porte ba koti si cheval wana na kati ya ville na bango ya Troie. Ba koti yango kuna bon ah ba pesi biso cadeau na butu ale. Ba soda grec wana ba fungoli porte ba bimi al ba beti ville ya Troie et puis ba conquérir ville ya Troie yangwana soki mutakoti na mboka ya bato ya kobombama po asala makambo kuna la balobaka cheval de Troie donc entre guillemets Joseph Kabila azali cheval de Troie ya Rwanda na mboka na biso donc yangwana to titre wana et puis na livre to développer biloko wana nyoso. Ndenge nini azali moyibi ya identité to usurpateur d'identité ndenge nini azali imposteur et puis ndenge nini azali cheval de Troie rwandais na Congo ningo lobani azamo paya akoti na ndenge moyibi ya lokuta na mboka na biso et puis azako bebi azako boma azako ko conquérir ko sala nyoso mabe na mboka na biso voilà cheval de Troie. Bon, mais pour na motuna wana oui, bate belé ba koma ba livre na idée oyo na le fait que moi na oyo azali que Joseph Kabila entre guillemets azali rwandais. Mais balobaka la répétition est la mère des sciences, c'est-à-dire qu'au répéter ezali malamu pour na batu bayeba. Wana lokwa liboso lokwa mi balé ezali penda la même chose té. Parce que na livre oyo to sali. D'abord to sali même si j'ai en anglais puis en français. Mettre côté na ndenge ya mojindo dans ce sens-ci. Par exemple, to zui ba témoignage ya bango moko ba rwandais. O baza kolobake ye aza rwandais.
tous les témoignages à bas européens au bazar colobaké yaza rwandais, tous les témoignages à bas compagnon ya Laurent Kabila au balobaké yaza rwandais, tous les peuples témoignages à bande konabiso au bas coma déjà que y aza rwandais, et puis en même temps tous les sika oyo témoignages même ya bas organismes internationaux, par exemple ya bas rapport, le rapport mapping il y a 2010, na kati ya rapport wana pe ba cité ye ke ya zalaki moko ya ba commandant oyo bazalaki ko commander armée ya Rwanda tangue kota ina Congo, c'est dit biso to koti na ndenge ya mujindo to pesi babilo ko bele ba témoignage bele pote mutu moko te akoka kolobake non ezali ndenge wana te wana lo kali boso lo kami bale to tie livre oyo to tie identité na ya Rwanda na contexte ya génocide pe ya holocauste ya Congo. To tie na contexte pona nini parce que ezali azaka ka cheval de Troie te. Mais azali kuna azako sala musala. Musala na azako sala ngo na contexte ya occupation ya Congo, na contexte ya ba viol na Congo, na contexte ya koyiba babiloko na Congo. Et puis ezali kaka yete meza système obimba oyo ezali komona na ke ezali na ba ramification mususu. Donc na contexte wana livre oyo ezali ndenge mususu. Voilà pona nini eza différent na ba livre oyo ekomama liboso. Mutu nyoso kotanga ngo d'ailleurs ko comprendre. Et puis to tia ngo compliqué scientifique te. To tia ngo na ndenge ke mutu nyoso katanga kotanga témoignage ya Yakunda Batware akutanga témoignage ya un français lokola Michel Gono akutanga ba témoignage ya ba congolais akutanga ba témoignage ya ba européen mususu akutanga ba témoignage ba journaliste akutanga témoignage ya ba américain pona obazolo bakemu ye azali congolais te azali rwandais. Voilà maintenant biso na États-Unis ndenge yo yebito etumba to bunda katozalaka toujours spécifique. Tout ça qu'on lance opération Bolumbu. Opération Bolumbu, tout ça qu'on lance pour na monde mobimba, pour na Congolais nyonso. Oyo azali Congolais, oyo ayebi makambozo le kanamboka na ye a rejoindre biso na mouvement oyo na opération oyo Bolumbu. Opération Bolumbu elingo lobani. Eniko lobake toko utiliser livre oyo pour na ko déshabiller Joseph Kabila. To habillé Hippolyte Kanambe. Voilà opération ya Bolumbu. Elingi kolobanini. Elingi kolobabande konanga eloko ali boso biso ba kongole to yeba. Que lelo oyo soki biso toza ko bundela ko identifier Joseph entre guillemets Joseph Kabila comme criminel te, comme moyibi te, comme imposteur te, toza ko légitimé comme Congolais, comme président. Il y a Congo. Ce qui, bien, on a aussi mon abapayanio surtout, bas journaliste nio surtout. Ce qu'on va lobby Joseph Kabila, a zogi pouvoir tant tata na yakufaki. Joseph Kabila a zogi pouvoir tant tata na yakufaki. Malgré que ndenge bande comme ça, loi kake non, batouana ba yebi. Non, batounio so ba yebi te. Et ça n'a pas de kokutu ba Congolais, moussou souti, le lo baza ko douté que Azali. Que Azali Congolais, Azali Rwandais. Yamana to lobby, opération Bolumbu, Azali déshabiller Joseph Kabila. Pour qu'on habille Hippolyte Kanambe. Nenge nini toko sale la yango. Bande konanga ba Congolais. Et pas inyo sozali. Namokili mobimba. Ceux qui balobaka français, somba livre oyo na français. Ceux qui balobaka anglais, somba ngon anglais. Toko sale nenge nini to tie quatre étapes pour na mukanda oyo. Et loko aliboso tolobi boye. Oko kamata livre oyo na mboka yozali na mokili yozali. Pesa na ba politisye ya mboka wana. Yebisa bango, sala bango pression ke voilà mutu oyo azali Congolais te tolingi bino ba politisye ya mboka oyo bolo bake azali Congolais te azali Rwandais. Tala livre tala ba preuve yango oyo ba politisye nyoso. Wana loko aliboso. Et loko mibale toko pesa yango na ba journaliste ya bamboka wana ezala oba komaka ezala oba lobaka na radio ezala oba lobaka na television pesa bango livre wana tamba kongole to s'organiser boza groupe ya ba tata boza groupe ya ba mama boza groupe ya
y a des résistants, il y a des groupes de combattants, il y a des groupes, il y a n'importe quel groupe. Tout ça, c'est que la libération en bon cannabis. Donc, opération Bolumbu, c'est-à-dire que quand tu as un livre, si tu as un livre, tu as un livre, c'est bon. Tu as un livre, mais tu as insisté. Il faut que les Congolais soient la campagne. Tu as insisté que Moutou Oyo Kobenga Yeli Soussou Joseph Kabila, tu as un président. Parce qu'il y a un voleur, usurpateur d'identité, en anglais, identity thief. Et thief, il y a un voleur. Moutou Oyo, thief, il y a une identité, donc c'est un criminel. Et ça, pays mon côté, où il y a un peu de temps, il y a un peu de président. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps, il faut insister, il y a un peu de temps. Il y a Azali, Mouyipi. Donc voilà. Bon, mais Batouming, il y a un peu de temps, mais livre, il y a un peu de publicité pour Batouba Somba Yango. Et ça, il y a un peu de temps, il y a quoi que ce soit, non. Biso da banda to bande kutumba oyo to kabolaka ba memo to kabolaka ba document e bele to pesa ka yango to sala kangonyo surtout mais ezali na ba preuve e sika moko te ndenge za na livre oyo livre eza ko présenter ba preuve nyon surtout oyo to koki ko sale la pona moto andima to komi yango d'abord eza pona mbongo te parce que to bande tumbo banda kala et puis eza montant moko dérisoire. Et puis ceux qui ont okay, une Amazon, sont bien en Amazon, biso to koza peut-être et bago pesa biso peut-être un vingtième. Donc ils ont eloko moko ya pamba. Mais Congolais oyo libération mboka na biso, il faut to zwa ngona ezakeza na mutuya. Que to sala sacrifice. Sacrifice ezali que to zwa ko bunda po na mboka. Ceux qui yo moko zu livre tali yango, o ko comprendre que livre oyo ezali mungu. Eniko lobake. Bisoto lingi mutu nyoso tu abenga ye criminel abenga ye voleur d'identité abenga ye présidenté abenga ye congolais voilà eloko anande ya munene yango ana pona objectif ya livre oyo mais loko ya suka ezali oyo to ni to lobela mutu ya opération Bolumbu ya ko déshabiller que Joseph Kabila pour habiller Hippolyte Kanambe ezali yango oyo. Lelo oyo na mboka na biso na ba politicien na ba pays étranger oyo baza ko soutenir ye na système ya occupation système ya lokuta oyo bakotsa na Congo nyoso wana na ba journaliste na Congo na ba politicien na Congo na ba tunyoso libanda baza ko benga ye Joseph Kabila me biso batoza libanda toza ko mener campagne o soloni na ba politicien étranger. Boye baza na Italie, ba pesi mama na biso ya azali député ya Europe kuna mama kienge ba pesi yango ya kotsa ngo kuna ipu ye a déclaré que mutu oyo soit disant Joseph Kabila voilà za usurpateur d'identité donc il faut ba kangaye Union européenne allo ba kangaye boye baza okola na ba yebi ba tolokola député ya Nord France Jean-Luc Hafsauer je crois. Oui, le belagi makambo que Kabila wana za Rwanda bo pesa ye livre yo bo ye bisaye asenga Union européenne bakanga Joseph Kabila entre guillemets voilà et loko to lingi to sala yango na ça dit que maintenant bato ba politiciens baza na Congo makambo esili ya kolobela que Joseph Kabila aza président. Pour la libération de mboka na biso maître Gino Ndengo Yawa yomoko yebi d'ailleurs toponaka groupe T toponaka tribu T toponaka région T toza koluka libération ya mboka na biso alors eloko nyoso oyo tout et koki ko libérer mboka na biso tokosalela yango voilà pourquoi opération oyo to bengi yango Bolumbu déshabiller Joseph Kabila pour habiller Hippolyte Kanambe makambu abu donc wane zali but ya ba livre otobimisi pour opération Bolumbu bon généralement poto tia una contexte ya mboka na biso ndenge tolobiawa ezali ke biso ba congolais foto yebake na mboka na biso vraiment tozana ba politicien te na Congo tozana ba politicien te. Na Congo,
tozana ba opposant te na Congo tozali tokoki kozela eloko oyo ko changer mboke zate ezala belle élection et ça la mana 2006 et ça la mana 2011 eloko moko changer zate ezala ba accord ya ndenge na ndenge eloko changer zate. Donc ba oyo baza ko continuer le lokolo ba politicien ke ba lingi bazwa ba élection ba kende élection ba sa la transition ba sa la boyer nyoso wana ezali liseki et comme ma biso ne lo côté changement cause le lo côté okoko continuer ko sala et loko moko la même yango kaka et puis o luko za résultat mususu ko sala mate. Voilà pour na nini toza kolobela le susu biloko wana te ya ba politique na Congo ya ba élection na Congo tulingi to matisa et non seulement combat mais to matisa ba idée pour na nini po ezali simple na mboka na biso ezali très simple mboka ba toyo ba okipa biso ba Rwanda na ba Uganda baza ko boma biso yango ngana bino awa toza koloba to lancer opération Bolumbu mais zaka ka yango te il faut sika oyo biso ba Congolais to non seulement na mboka kuna koluka koyebisa bandeko ke mutu a bomiyo yope bomae mutu akati ombeli yokata embeli mutu wana aza ko konyonga yo yope lukonyonga ye ezali loi naturelle. Oh bon to yebi ke bandeko msu baluka ko sala bundeli ya batama pinga baluka ko bunda tout sala ezako sale mate mais lingo lobateke toza na défense te bandeko nyoso na mboka kongole nyoso monde mobimba bayebi ke esika batie masasi soko te moto masasi ko beta kano e nyoso ko panzana ba jeune kongole na Congo soko soko tala baza koloba balobi ke ndako toyebi ndako ya mutu na mutu toyebi bongo pourquoi bandako wana babana ya Congo baza kosala eloko te na bandako wana ba jeune batu na Congo ba kongole bayebi nani oyo aza kotinda batu pona basala bango mabe bongo pona nini biso toza kosala eloko moko te na bandako na bango contre bango autodéfense ezali loi naturelle yango biso ba Congolais il faut to loba na makamu na mboka ke bande ko bosala autodéfense biso ba msusu to koli to banaye ko yoka ba koko na bamboka na biso ba koswana ba koko ba parents ba bota ba mama bazo ko yebisa biso ba bi même tango ba portugais baza ko kende na ba européen bazo kende kuna ko kanga ba koko na biso d'esclave ba koko na mboka malgré que bazaki na minduki ya masasite mais bazaki ko organiser autodéfense ya village ya mboka ba s'organiser ndenge nini ya kozela ba nguna soki baye ba ale ba se défendre ba koko bazoloba na soki bazo ya omoni bisoba ya mboka kuna omona bango ba encercler ale moko abomba mikuna moko abomba mikuna ale soki bango ba koti na esobe wana ale oyo ba tiomo te pai boy oyo ba temo te pai boy siko ba tona ba yaki po ba kanga ba kanga ba koko na biso ba kende teka ba mbe esclave omona baziki tozana ba moyen bele ya kozela bande bande kona ngai ezali kambo ya kozela te au communauté internationale mutu boya ya ko libere biso non opération Bolumbu pe biso moko bana ya Kongo foto sala makasi to libere bango pe balela bango pe bazala na matanga na Kinshasa bango pe bazala na matanga na est bango pe bazala na matanga partout voilà eloko oyo tokoki koloba pamba te bosana politique na Congo ezate ti kuna kanambe na système na yeba kokende to appliquer opération Bolumbu peto yebisa baninga et puis avant asili sa maître Gino awa na étranger biso photo sala pe musala awa na libanda contre oyo ba Rwanda baza ko sala contre biso lokola makamba ba réfugiés to loba oyo yo zali moko to exposer makambo oyo hein so biso ba Congolais awa en Amérique biso to porter plainte na département d'état bon ba yo kala ka biso te mais siko yo toza ko luka to porter plainte na FBI parce que to bi mo konzi ya lelo oyo alingi ba fraude ya ba immigrante to tozo ka to kotsa plainte mususu
Riko lo bake bandeko, bino kuna pa inyo so bozali. Boluka, to s'organize pona ko kotsa ba plainte contre ba Rwande oyo, bazali ko, ko, ko vanda na biso bazana ba identite ba Kongole. Toko vanda kaka teke, to vandi boye kaka makambuka na mboka. No, ba Rwande bazo sala nyo so na libanda na kombo na biso. Donc, biso ba Kongole foto o contre attaque bango pe bisika tozali pona ko expose bango ke baza ba Rwande. Yon mette jino yebi, nga na sene exposé ou ya bandari kotambula na, na Washington, Jacques Bahati. Tout le temps, soli makamba Congo, yekaka, yekaka. Tango nga na babe, nga na la voix de l'Amérique, na exposé yi, amona na resoute. Donc, to zana moussala ya kosala, biso ba Congolais li banda. To bangate. D'ailleurs, biso za mingi, mette jino. To legi bangona mingi. Donc, to vanda kakate, to le laka, tout ça la, non, to. Mais donc, voilà pourquoi il faut biso nyo so tout okota na action. Yangwana, Maître Dino Tosepelini Bandeko, soki mituna bo s'adresser et pas à Éveil Patriotique, Maître Dino, à collecte yango d'ailleurs na livre pe boko mona ba email na ngeza kuna pona ko contacter nga soki bozana besoin information, mais besoin surtout telema to sangana, to utiliser non seulement livre mais to utiliser minduki nyoso tozana yango pona libération mboka na biso. Matondo mingi na Maître Dino na Éveil Patriotique, matondo mingi pe na Bandeko ba landi biso monde mobimba. To sangana to simbana to libere mboka na biso bo bele biso nde to ko libere yango et puis soki biso e ba mboka to zali soki to telemi ba gouvernement e ba mboka to zali pe ba ko landa biso mais soki biso to telemi te to za ko kendeka na simana bango ba pesa biso ba pouvoir e ko sala mate il faut to telema to la sa bokasi na biso. Merci Maître Dino, merci bande ko nyoso bo landi biso na Éveil Patriotique. Bien chers compatriotes, nenge bowiti kolanda professeur Yalengi, recommandation na biso ezali vraiment que ndeko akomi mikanda to akomaka mikanda ebele, mais mukanda o ezali forme ya témoignage o ezali vraiment crucial moto nyonso akoka kozwa chance ya kozwa yango et puis ezali témoignage moko palpant o yo moto nyonso akoki comme ezali en français comme en anglais a koki ko kabela même moto de manière que sango ya Congo e ko ka ko panzana biso tozali kaka ba panzi sango après avoir kotanga mukando to trouver que zali nécessaire to lobela yango pe bana ya Congo bazwa connaissance na makambo e komami na kati. Donc nous vous prions de pouvoir partager ce livre au bazana na possibilité ya kosomba ba ko ka kosomba yango pe na ebele ya mikanda o ezali ko komama na kati ya diaspora et pa ya ba Congolais ba susu. Ce que tu le béli professeur Yalengi parce qu'il nous a contacté et parce que tu tanga ki mukanda na yepe to monaki que ezali nécessaire to le béli yango. Oyo nyonso akomaka oyo amoni que to koyi ko le béla mikanda na ye a hésité ko contacter bisote parce que to zali pe incapable ya ko répertorier mikanda nyonso o ezali ko komama. Kimia ezala na mabota na binu nde to kota na binu la fois prochaine ezala ki Maître Dino Will Neve patriotique to le bi ingeta. Muna e baba ngonde mindele asanto nyoso bangonde mindele bona nini yo na mituna ka nzambe na komituna ka yawe na komituna ka Nzambe to monaka boye Basanzo nyoso foto se mindele Bangelo nyoso bango se mindele Soki zabulu foto moto moindo Injustice utande wapi yo na mama Bakoko, bango
toko sambela chapele na maboko toko sambela bikeko bitondi ndako kasi bikeko yango semingele pona nini nzambe.